Kinshasa na biso. Réalité ya banaki. Réalité ya banaki. Réalité ya banaki no. Vous quittez. Vous yoka kaka. Kinshasa na biso. Kin et l'équipe partout. KNB Kinshasa na biso. Kin et l'équipe partout. Kinshasa et l'équipe partout. Mikolo nezabino pardon. Jima sala yolo ratarate. Ya on a bien gayo. Jima mukende. Oumela. KNB. Kin et l'équipe partout. Rien à dire. Toi on a terre envié parce que Kin et l'équipe partout et l'osako et liboso ambongo mosanto azate Céline donc Kardasha isongolo bisous bye bana kin ke bana jago zappé so kuta nango KNB Téléma qui chasse l'équipe partout Jimmy Mukendi Oumela KNB ko zappé te so kuta nango check ovandi. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kinshasa na biso. Bon début de la semaine, na News ce magazine Kinshasa na biso ils continuent toujours à informer bino mais que peut venir la vraie réalité à Kinshasa. Pour l'édition de Bisso ya mokolo alelo depuis lobby dimanche to ya dollar réserve kokita. C'est vrai que et comme il nous stabilité pour tous va changer na 15 16 17 kasi biso to ça qui constant na centre ville précisément na Victoire Bolanda reportage ya Hervé Zaka. Depuis lobby dimanche na pokwa to ya dollar ezalaki ya kokita na kati ya ville ya Kinshasa mobimba. Constant oyo et sepelisaki population congolaise lelo magazine KNB to kitaki pona kosala tout na Victoire pona koyeba réellement soki to ya dollar yango et kitaki ya solo ou pas. Quelques cambistes o to kutanaki na bango to mekaki kosola na bango est-ce que zali spéculation to ya solo penza to ya dollar et kitaki boyoka bango. En tant que cambiste biso premièrement on a foutu la ndako en francs en dollars pardon. La futara ndako en dollars. La futela ndako à $100. Parce que le loto est commis à 200 000 francs. Et tout est commis $100 est commis valeur à 200 000 francs. Mais quand la salle en francs, nous aurons bénéfice en francs, nous aurons bénéfice en dollars. Nous avons habitué ça que OK aux francs, aux bénéfices en francs en dollars. Parce que tant aux bénéfices, par exemple aux bénéfices il y a 20 000 francs, bon $10 il y a pas mal. Donc tout se retrouver des locaux ils atteignent il faut équiter vraiment. Pour la CP nango vraiment en tout cas la CP nango makasi dollar faut équiter. Nga pona nga il faut tozonga na tona biso kala wana. Tozaki nango na 92 wana. Il faut ezonga penza to wana tozaki nango wana il faut équiter. Pour dollar yenyo ko la biso. Tozo se retrouver lisusu te. Toka suko chaba momi na parler te pona nini to. To mati makasi mwa yo cha mwasi na parler zate. To ezo mata na ipito toke nango ti wapi. Nga pona nga ndenge kiti boye ekita ezonga tatina 80. Bon, toyoki kaka. Nga na kambise mais taki na bengi ba vena nga bazala na libulu kuna ba yebisinga ke dollar eza okita. Mais ndenge yebisi biso dollar okita biso ko toyo yango biso moni to effacer ba tableau bongo to changer na ba 15 na ba façon wana. Bon, tant que nga kambiste to monaka selon pe ko benga baninga nde to benga ba Lubumbashi to bengi bakananga mbongo eza ya kokita parce que na ba province kiti bongo biso mo capitale nde kiti boy en tout cas et sali biso bien tolingi ezala boy etikala boy so ekotikala boy ezala malamu mingi ngwana to sengi na bakonza mboka ndenge façon ngo baloba ki pe to moni ekokisami pona biso susi na biso to aposa mbongo ekita ezala ta ba 12 et ça va bien et ça va bien makasi parce que même biso pe to changeaka mais to kokate to futela bandaku ko futa ndaku to kokate en tout cas et pesi biso esengo mingi ndenge mbongo ekiti. Bon elo na koloba penza en tout cas eza ko pesa esengo ndenge tozomona quand même to ezokita boye le posa na biso ezaki ezala te moi ba jemoro boye ba salara ke kitika pour un moment et moro susu emati donc biso zolinga bongo te posa na biso ça vraiment ke to oyo ndenge bani ko kitabo ekita lisusu pour
vie quand même et quand même que s'améliorer moi par rapport à ndenge ezalaki liboso. En tout cas eza penza pertité parce que ceux qui yo oza na dollar na yo atoki ko changer on a 100 ezaka $100 yo tango yo oya ko changer okozwaka ka $100 donc eza penza perte makasi te par rapport à franc peut-être ozai peut-être na 200 000 yo ke ko changer ba peso 17 000 bon 30 000 il y a problème parce que ngai tango na oya ko changer na ozongisa ka $100 na ngai eza penza perte penza te eza penza perte te. Bon, bah, peut-être bateau bah na kosomba biloko nini tout ça ndé bah mais pour na biso ba kambi c'est penza pour nga na moni vraiment eza pertité eza kutu bien ata na zwi nga franc na 90 na $100 na 900 na nini na 90 eza problème te pour na yebi que $100 na nga wana eza kaka na perdre yango te c'est un peu ça tout eza esengo trop donc pour ça na biso vraiment kita lisusu moni yango kitoko makasi pour la biso bakambiste tokoma kosala mosala moko ya bénévole mais ndenge dollar ekiti boye tosepeli makasi tosenga kaka etikala kaka na bato oyo ezaleli na kala obanda kolandela 1500 francs na $100 mais le dollar ekiti boye na tobi tochangele mona mosusu batie 16 000 mosusu batie 15 000 osenti que non oza peut-être on se retrouver na 15 000 à $100. Ceux qui ont changé $200, ils ont moins 30 000. Et ça pour la bise, c'est bénéfique pour la bise, c'est bénéfique aussi pour la population. Eux souffrent, le rôle de foutre la bande. Nous devons foutre la bande na $100 au moni 200 quelques mille. Yango le travail c'est mon konzamboka yo ke libiso à petit $, et c'est nous mingi pour la bise bakambiste. Eux to ko senga ya merci beaucoup à continuer musala sikonde bandi au mona. Nde biso peuple to senga ki boye. Bonez là. Oui, il bosse tout le monde va avancer, on va blague. Mais tant que la réalité sur le terrain, on a trouvé que non, et ça vraiment réalité que dollar ils ont quitté. Population pe oyo bazalaki ko sibi fimbu ya komata ya dollar poto yebi ke to ya dollar soki emati biloko nyonso na wenze landaka pasi elekaki mingi kasi ezalaki lokola ouf moko ya soulagement boyoka bango pende balobaki. Namoni pene ça les bien faux dollar ekita po dollar nem de bo mamboko yo. Mboko pena donc ce dollar est mati bazalo wana ba omna suka badaye. Donc ndé mbonga dollar ekiti boye to se pele kita kudu bien pena te ko matana ba 10 000 pena poto se pele bena bien. Po mboka na se tambula na dollar likolo bilonos likolo moyen ba vivre bien exact. Ya on paye ba ina Félix R mo boye. Pour na dollar ndé comme na 20 000. Donc ça lui bena bien to se pele eza bongo. Donc to ça lui bena bien. Tout le monde que banda partir ya dimanche na pourquoi mouvement zaki mais banda regarder la circulation à partir de la province que dollar déjà ba 17 mais tout le monde qui mouvement ça maki dimanche les lopé lundi total ananu ba musu ba chana ba 15 000 mais oh yebani pena normal les annonces mais prier na c'est ça qui équita penande équita penati na 10 au ça la bien bon ça bien makasi parce que ils ont des belés parce que les jeunes belés ont foutu la bande les parents peu belés ont foutu la bande mais nous ba coopérant parce que la cop na dollar te nous ba jouer 1000 francs siko ya foutu la bande na dollar aluka ko somba ka dollar azape responsable azana foyer ndako folia donc monter que fait tout monsieur mutu makasi mais tant que dollar est lancé, soit ça les comptes, on a la facilité à recevoir dollar, on a pris mon royal bien pour y faciliter, puis qu'on fait un dag pour y à vivre vraiment, c'est ça. Bon, confirmé par rapport à auto money, na obatum soupe va changer de toyoki, na obatum soupe va changer babi qui est ça, na yarokita, mais total non pas, il y a le bosope, pas président Jackie pouvoir tout le monde m'envoyer. Après 2 ou 3 jours échanger qui. Il y a un total de 2 ou 3 semaines, total de tout évoluer. On a confirmé que ça vraiment bon. Bon, état que ngai citoyen congolais na CP non makasi po dollar ndenge zaki ya komata et bano rendre vraiment ba tout tâche difficile. Pour parce que kotala papa mususu omona na compagnie sala ba futa bango mbongo ya franc kotala su ba fonctionnaire ba futa bango na franc mais a futa parler na dollar. Quand la baro foot 200 000 francs congolais, il y a de foot en na $80.
tanga olongola franc wana akeya sombi dollar omona otika na mbonga malonga te otika ba 50 000 donc ebando sala ma pasi mais to sepeli vraiment makasi ndenge dollar ndenge ekiti na 15 000 mais pona ngai ba konti ba meka vraiment un peu ko aider biso dollar ekita vraiment ta na 10 000 francs congolais au savement c'est bon ako sepela ou pas nga meka ko pesa aider na nga par rapport ya dollar nga la commerçant petit commerçant na débrouillard na teka ba catch. Oui, ko kita ya dollar esali bien ba tout sepeli ndenge dollar ekiti mais mabe ya biso ba commerçant oyo biso to moni par rapport biso to somba na to ya 20 000 na 20 000 francs to somba biloko na teka basket na kwa bongolo to somba biloko na valeur ya 20 000 le dollar ekita si le ta biso déjà biloko to na mesa to sombi yango na to ya 20 000 francs na 10 dollars 20 000 na ebité par rapport ya biso ba to somba biloko loko na kosengeza boye ba meke pe kotambola pa partout place to bateka biloko biso to somba na prix de gros ba meka koyebisa bato wana po jusque là dollar ekiti na biso bato a cité na ville soko okeba oyebiso ke dollar yaka na to ya 20 000 francs na biso bato wana cité koto to somba ba somba to changer dollar na to ya 15 000 neti lelo na uti ville na uti somba biloko na nga ya oteka na somi na valeur ya 20 000 francs soko to oyeba te dollar ngo ekitela kaka biso bato côté à cité ou bien à ville pour nga moins facile le gouvernement ko sala pour dollar ekita place ba maison minene za ba dépôt ba beta sete ke oui na moment au dollar eza ko kita soki mutu ya ko soma biloko betele na to ya oyo eza pour le moment yango ne lo nga la ko senga dollar biso tout wana posa dollar ekita to komi na passe ya kofuta ndako mutu afuta ndako ya 30 dollars pesa 50 000 60 000 alors tu évolues neni so dollar ekiti dollar fait quitter la ba niveau même ka pe ko traiter yango na bato bazo somba biloko na ba magasin ya minene au côté ekiti na ba 15 000 ba 16 000 mais so que ville ya na 20 000 10 dollars alors côté là mais un peu ko tia élément na terrain pour balandela mambo ya dollar bon confirmation ou pas bon moi na pesa vie na nga vis-à-vis ya mambo ya nini ya confirmation exacte pourquoi biso ande on a chancé na 15 000 mais so pour ça liboso okuta na 17 000 OK place msou 16 000 moi na confirmer que dollar eza okita eza na oté pour le moment pour dollar okita nango eza la ba tutu ba chancé ba na to moko ce qui 10 dollars comme na 19 comme na 9200 partout fait à 9200 mais auto mon na 15 000 16 000 17 000 jusque là pena toza ondimate ke dollar yango kiti jusque là na to limité bakonzi ya mboka musala kitoko kasi population asengi ke ekita lisusu atati na 10 000 francs po biloko emataki mingi ekosala malamu ete biloko pe ekita po population congolaise boyebi ke pouvoir d'achat ezalaka na se mingi ekosala bango malamu ete biloko ekita po ba vivre aisément na mboka na bango. Tosukaki wana te tokendaki tina ville précisément dans les châteaux kuna peto ya dollar eza ya kokita reportage ya Hervé Zaka kaka na cadre ya kosala tournée pona koyeba ndenge nini to ya dollar e shitaki makasi na ville ya Kinshasa nouvelle oyo epesaki esengo tokomaki awa na les châteaux oyo yebani place ya munene oyo ezalaka lokola thermomètre ya taux d'échange na Congo mobimba kuna pe tokutanaki na président na bango a confirmé que biso que tout ya dollar ezali à kochiter. Merci, et moi-même aussi j'étais surpris par rapport à tout le monde. C'est depuis le samedi, le taux était à 2024-2025. Et hier, on avait commencé, bon, pas commencé, mais les gens qui échangent les dimanches, c'était à 2025 aussi. Mais pour moi, j'étais surpris, mais malheureusement, il y a de cela une semaine, on avait eu la réunion avec les autorités de la Banque centrale. On nous avait promis que bientôt là, il y aura la chute des devises par rapport aux francs congolais. Et aujourd'hui même, ça a réalisé. C'est bon aussi, c'est bon, c'est bon. Bon, on avait interdit d'abord de mettre les tableaux. J'ai tant parlé dans des différentes chaînes. Si aujourd'hui, il nous a écoutés, c'est bon. On nous a interdit de mettre les tableaux au cours de la route, par-ci par-là, puisqu'il y a d'autres infiltrés qui profitent de ça. Il y aura même des gens qui vendent des sacs de ciment, des dépôts de boissons, des dépôts de sucre, de tout. Il a aussi ces tableaux aussi. Donc,
ce n'est pas bon. Si vous avez un bureau d'échange, il faut mettre les tableaux à l'intérieur des bureaux. Non, la Banque centrale n'a pas autorisé. L'autorisation est qu'il faut mettre les taux à l'intérieur des bureaux. Si vous allez même dans des autres banques, vous ne voyez jamais la banque a fixé les taux à l'extérieur, non. Même dans les panneaux, non. Les taux se trouvent à l'intérieur des bureaux. L'air même chez nous ici, c'est les taux à 170 000 francs congolais. Et si ça augmente là maintenant, ça sera toujours la faute de la Banque centrale. Mais ce que moi je peux dire, il faut donner aussi confiance aux gens là, puisqu'il nous a promis et il a réalisé. Donc ce qu'on peut dire, il faut lui demander encore de faire encore plus, c'est ça. Comme aujourd'hui c'est ça 70, il faut aller jusqu'à 120, pourquoi pas à 90 000. Bon, la spéculation, moi je ne suis pas de la base, mais c'est normal. C'est normal la spéculation. On a spéculé depuis hier jusqu'alors. S'il y a réalité, prouvons-nous. Prouvons-nous s'il y a réalité. La spéculation est là, on a spéculé depuis hier. Les gens disent qu'aujourd'hui c'est à 160, 140, 160, 180. Aujourd'hui c'est ça 70. Donc la Banque centrale a sa façon de travailler, il sait, et il a vu ce qui s'est passé aujourd'hui même. Il nous avait promis aussi qu'il n'y aura pas vraiment sorti des francs congolais, des paiements, il faut qu'il y ait un paiement utile. Il faut arrêter de faire sortir des francs congolais. C'est la raison laquelle si on avait fait sortir les francs congolais beaucoup au marché, là ça va créer une inflation. Mais là maintenant, il s'est retiré. Il ne voulait pas injecter des francs congolais au marché. Il a injecté en plus des devises. C'est pour cela qu'on dit qu'il y a vraiment une rareté des francs congolais au marché. Il y a solo le conseil des ministres oyo ba mesure oyo ezali kozwa manakati ezali kozwa impact nango pe ezali kokoma visible kati ya économie ya mboka na biso musala kitoko to kosepela ete ekita lisusu makasi pour permettre na population ba vivre kitoko. Baisse ya taux ya dollar na Kinshasa selon Jean-Louis Kayembe, DG à Banque centrale du Congo, alobi ezali loi ya offre na ya demande des produits ba effet oyo. Toza na centre ville awa rond-point forest. To oboza omona oyo. Eza lelo to le kanzem le 3. Lelo le 3 août 2020. To biso to omona yango. Ya dollar ekiti par rapport ya franc congolais na ville ya Kinshasa mobimba dimanche oyo le 2 août 2020. $1 est commis qu'on s'est changé na 1700, 1600 voire même 1500 francs congolais. Et pourtant il y a quelques jours to ekomaki na 2300 francs congolais pour na $1. Ba question etunamaki na Jean-Louis Kayembe, directeur général ya Banque centrale du Congo, oyo a confirmé tendance pe a affirmé que ezali loi ya offre na ya demande nde et produit ba effet oyo ezana moins de francs congolais pe niveau ya offre ya devise et komiko mata ndenge Jean-Louis Kayembe a expliqué kasi a déploré na même occasion spéculation ya bakambiste bien que bakambiste bazali ko spéculer na baisse ndenge kaka ba spécula kapé pona hausse. DG ya BCC a révélé quand même que avec ba mesure nyonso oyo ezomaki ezali normal que franc congolais ezala apprécier ndenge abakisaki. Il faut qu'on rappelle que na 41e réunion ya conseil des ministres oyo ezalaki vendredi 24 juillet 2020, chef de l'état a abandelaki lisusu instruction oyo apesaka déjà na premier ministre ya ko veiller à ce que ministre ya finance oyo azali na responsabilité ya ko stabiliser monnaie ya mboka na biso azwa ba mesure appropriée pour na ko arrêter dépréciation ya franc congolais. Pour que pouvoir d'achat de la population congolaise, principalement la couche sociale le plus vulnérable, oyo azo sibi fimbu ya dépréciation monétaire azala soulager kutu abakisiki et ko kitali susu makasi pour ba mesure stricte oyo ezwami na niveau ya gouvernement bondi menanga dollar et ko komati na 10 000. Kinshasa et l'équipe partout. Ba milicien ya Codeco ba signé acte d'engagement pour na commettre fin na ba massacre ya Djougou pe na Mahagi. Bolanda commentaire ya Naton Siata. État-major général ya milice ya Codeco ba signaki samedi 1er août 2020 acte d'engagement unilatéral pour na commettre fin na ba massacre pe ba abi mususu oyo basalaka na territoire ya Djougou pe Mahagi na province ya Ituri. Signature yango esalemaki na quartier général na bango na village ya Lojo.
secteur ya Walendu Pichi na territoire ya Djougou. Na kati ya ba discussion na ba leader ya ancien groupe armé na équipe oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atindaki na Ituri pona mission ya ko pacifier kote kuna nde signature oyo esalemaki. Mouvement armé oyo azwaki pe engagement ya ko sensibiliser ba élément na ye nyonso partout esika bazali pona koluka kimia. Totiki kosala mabe nyonso oyo tobandaki kosala avant suite na appel lancé na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo apesi biso loboko pona koluka kimia na yango biso en tant que ba leader ya Union révolutionnaire pona défense ya peuple congolais coopérative pona développement économique ya Congo UR2PC na Codeco tozui responsabilité na biso na ko sensibiliser ba élément na biso enfin que batika ko commettre ba mabe nyonso ndenge Bacha Gershon porte-parole ya mouvement armé yango alobaki. Ngabu Floribert chef ya délégation oyo et yaki na mission ya pacification na Djougou alobi que problème ya prise en charge ya ba miliciens oyo il faut la résoudre rapidement. Et c'est très important que le gouvernement congolais ait les moyens nécessaires pour le processus et aboutir pour ceux qui sont miliciens oyo ba meki lisusu ko zonga na zamba 3, 5 ou 6 semaines risque ezali que nyonso oyo toye ko sala et ko ya na mai pe to zonga toujours na case du départ. Donc na lancé appel na président de la République à disposer ba moyens nécessaires pour un aboutissement heureux ya processus oyo ndenge Ngabu Floribert alobaki. Il faut pas qu'on rappelle que faction mususu ya milice Codeco oyo eza basé na secteur ya Walendu Tachi na Djougou kaka bango pe basangajaki pona ko silisa ba massacre na ngambu na bango kaka ya parti mususu ya Ituri il y a de cela 2 semaines. En tout cas lisolo oyo epesi esengo na population ya Ituri pe tozo c'est la suite favorable pe faisabilité ya engagement oyo Kinshasa l'équipe partout. Martin Fayulu na Denis Mukwege balancaki ba activité à commémoration ya génocide dimanche 2 août 2020. Conduit na Martin Fayulu, parti engagement pour la citoyenneté et le développement ECD na Mukuse, na la Congolese Action Youth Platform oyo ba organisaki dimanche oyo le 2 août 2020 série ba activité en marge ya commémoration ya génocide congolais. Na document moko transmis na presse campagne oyo ya commémoration ezo visé na mobilisation ya 50 ou 100 personnes na coin ya pays ou bien représentation moko diplomatique na étranger principalement na États-Unis d'Amérique, Belgique, pe na France pour na ko dénonçaka ba atrocité oyo et salemi na mabele ya Congo. Cérémonie yango ezalaki marqué na ko pelisa ba bougie suivi na projection ya ba vidéo ya ba atrocité yango na mboka pe lecture ya memorandum. Il faut qu'on signale que Dr Denis Mukwege, Daniel Shekomba, Adolphe Muzito, pe bato mususu na ba politiciens et belé ba participa ki na campagne yango ya commémoration ya génocide congolais. Pour un rappel, rassemblement yango ezalaki lancé pour na ko dénoncer ba injustice pe ko honorer mémoire ya ba millions ya ba congolais oyo ba kufa depuis guerre d'agression oyo ezalaki déclenché le 2 août 1998 na ba voisin na biso lokola Rwanda, Burundi pe Uganda. Entreprises, institutions publiques et privées, ONG, partis politiques, commerçants, sachez que la communication constitue le socle de l'émergence de vos activités, produits, services et marques. La communication ne s'improvise pas, mais les méthodes et les stratégies de la communication s'apprennent. La Mouture ASBL organise la session de formation spécialisée en communication des organisations en 2 mois. Premier niveau, communication 360 degrés, les relations publiques et relations presse. Deuxième niveau, marketing marchand, marketing politique, conception publicitaire et gestion d'agence conseil en communication. Venez apprendre les méthodes pratiques de la gestion de votre organisation avec les formateurs hautement qualifiés et expérimentés. Coordonnateur ya magazine Kinshasa na biso Jimu Kendi a dévoilé programme ya Sika coaching na Lingala pour l'encadrement ya jeunesse pour Ndakango chaque jour à 21h juste na chaîne YouTube Jimu Kendi les coachs. La séance oyo est plus pour vous motiver, vous booster et puis pour contribuer à développement personnel à bino. Souci nangai est allé au changer manière de voir les choses, au changer manière de vivre. Tika komi mona selon nenge bato aza kotalela yo mi mona selon oyo yo lingi kozala mais yo zo sala eloko teka ko critiquer bato ba progressa o bato ana ba mongo na bango eza suspect e bongo yo kozanga non de suspect
yo be kozanga no ya suspect oh bah simba yo po ndi o simba ya kondo zanga non il faut pas kotala bato na sens ya ba stéréotype na sens ya ba mabe mais linga bonheur ya bato mususu ne to lobi donc ba riche to pe bato à succès baza la rapidité d'implémentation il y a qu'on s'adapter dans la situation capacité à passer à l'action rapidement et puis ba valoriser la temps na bango non c'est ce qui est comme bon matin qui t'a dit ça c'est faux et archi faux et puis ce sont des paroles 80% va chrétien na RDC ce sont des paroles ya ko telemela ya ko sambela ya ko pamela Congo nangai to ko bonga e bongela mutu te e bongela ndeyo prendre conscience ya vie na yo yeba eloko nini olingi yeba eloko nini olingi ko sala pour progresser si tu mets un match à foot et que biso gagner nécessairement bino ko perdre mais ce n'est pas ça dans la vie. Dans la vie on peut gagner ensemble. Dans la vie et ça terme au bazolo ba gagnant ba collaboration ba coopération au ba benga siko. Mais maintenant quand tu vas en business, tant OK au collaborer, il faut là qui ça interlocuteur na yo o ya ko gagner, o la qui o yo ko gagner. Zala na mentalité ya gagnant pour ne rien perdre. C'était Jimmy Mukendi le coach, votre frère, juste pour vous booster et vous motiver. À très vite. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kinshasa na biso. Bozalaki tellement ebele ya kolanda magazine KNB kasi komi na suka soki bosepela ki na biso ya mokolo lelo bopesa merci une équipe rédactionnelle mobimba ya KNB miti mafuta ndazalaki na sima caméra na ton siata na réalisation pe coordination ya Jimu Kenzi kaka ndenge to musa ko saka bino botikala ka toujours côté pe branché na chaîne YouTube Kinshasa na biso Kinshasa yo et l'équipe partout. Magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banaki no